Dani Bokombe, Chuna Baby Tsunami. Bolingo pesanga nzela naleka na peme esika nauti moto ekopela tokelama ndenge moto na moto na faso na ye. Dani ya mama, Bokombe ya mama, Dani Tsunami. Ngongongo malilisa o Dani Bokombe. César Ngadi omemelaki nga milongo ya bangambo. Neli Mpela omemelaki nga milongo Beyonce na ngango. Gisele Mpela omemelaki nga milongo Jus de France ngo. Adi Londole omemelaki nga milongo ya basusi. Trace Mbizi omemelaki nga milongo poyo barenga oyaya. Pourquoi yo ozotengama, ozotengama, vraiment yo ozotengama, Bokombe bazotengama pourquoi? Pourquoi yo ozotengama, ozotengama, Bokombe bazotengama, bazotengama pourquoi? Pourquoi bazobatama, bazobatama, bajaloux bazobatama, pourquoi bazobatama vraiment? Baswahili, Baswahili. Pourquoi bazotengama, bazotengama, Lulu bazotengama, Iyolo bazotengama pourquoi? Bino ba Congo, bino ba Congo. Lo lo lo, loli loli lo, Dani Bokombe, Tsunami mama, vrai chérie, na charisme, élégance, Tsunami mama, Tsunami sexy, oleki ye, oleki bango, na beauté. Clébo, Clébo. Bonjour chers internautes, bienvenue sur www.rdcongoinfo.fr de César Ngadi Cléboa, tout le monde est d'accord, hein? C'est bien moi Niki la Maserati Kanenge Zalaka, chroniqueuse na bino, Kanenge Bolinganga, ba onyo surtout, hein? Balanda RD Congo Info Bolinganga, vraiment ye yo Niki la Maserati. Mais lelo, on va pas parler de Niki la Maserati, trop la mutu moko na biso qui travaille dans la maison rdcongoinfo.fr. Donc, hein, bon, mon ya sala sala émission, mais Nicolo elle fait parler d'elle pour Aouti Kin Nicolo. Donc trop de questions se bousculent. Yango na yebisi bino fona yambela bino ye, hein, mutango nan babi Dani Bokombe Tsunami tanga ndenge ezala, hein, babi Dani Bokombe Tsunami. Donc voilà quoi, donc tokoyambela bino ye lelo, on va parler un peu tout poser moi ba question ba misusu pe ba tuna tunaka bo ba yeba un peu, hein, qui c'est quoi ce problème en ce moment, c'est quoi, pourquoi elle fait l'actualité en ce moment quoi. Donc on poser moi ba question pour bino nyonso surtout, hein. Ah, comme ça vous serez tous au courant de ce qui se passe quoi. Donc vous allez me suivre, hein, à comme à calamité quoi, hein, toujours, hein, à tout à l'heure. Dani Bokombe Tsunami quoi, hein, la femme du patron quand ndenge ezalaka, hein, na yambela bino ye, hein, belanga belanga ye kalinga okoma na yambela bino ye quoi, hein. Bokombe bazotengama, bazotengama pourquoi? Bino baluba, bino baluba. Pourquoi? Balanda RD Congo Info kaka ndenge ezalaka quoi. Babi Dani Bokome Tsunami, hein, mpo nayambela bino ye quoi. Bonjour, ça va? Oui, ça va. Bien? Bienvenue. Merci. Nga vraiment nga mpenza lelo mpo nayamba yo. Nasepeli Tara yo. makasi. Hein? Nasepeli. Tara yo. Hein? Trop de questions, trop de questions. Nga moko mpe na ba questions donc hein. Ya solo na ya yo mpe ezala. Nga yanga mpe ezali donc. Problème eza te, na banga ba question te Moi, poser na yo. Donc pour mettre tout le monde d'accord là, comment dire tout le monde est d'accord, pour la tchaba bien d'accord pour la yamba yo. Ok, d'accord. Donc si tu veux me suivre et tout. Ok, hein. y a pas de problème. Bonjour Dani. Bonjour. Alors, vraiment merci et tout d'avoir accepté mon invitation. Déjà, quand ndenge ezalaka balanja RD Congo Info quand nayebisa bino. Aujourd'hui, on va recevoir la femme du patron. Po d'habitude, ye moto ayambaka, yambaka, yambaka. Lelo siko nayambeli bino ye quoi, c'est un honneur. Donc voilà, quoi, on va essayer de partager un peu. Comment tu vas? Ça va bien. Bien? Ça va très bien. La santé? Très bien, tout va bien, il n'y a pas de problème, je me porte bien, par la grâce de Dieu, ça va. Ouais. Ah, moi, ça fait plaisir et tout le monde de te recevoir aujourd'hui dans mon émission. Mais moi, aujourd'hui, moi, il faut te dans le vif du sujet pour ma question ebele. Pose ma question. Na po question ya liboso déjà oyo nga mpena na koyeba Dani kin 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 ba aller retour ebele biso tolembi lelo oyoki aza na kin ozongi ba aller retour boye, c'est quoi le problème en fait? Qu'est-ce qu'il y a avec Kinshasa? Maserati nayebi te, mais nga napekisa motu te, hein. Eza mboka na biso. So moto alingi akende kini, akei na ye. Nga apekisa motu te akende kini. Nga so nazokende, au début ezalaki mpona kotala famille, mpona kosala mosala ndenge tosalaka kaka mosala na biso. Et puis wana nazwa contrat mosusu na kini, nakoma kokende mingi, nakomi 2 mois na kini, 2 mois na poto, 2 mois na kini, donc voilà. Vraiment, c'est que mon contrat yango eza makasi parce que et tout, je suis désolée et toi, je sais pas, dans l'année même so bazela ata une fois dans l'année, mais deux fois yo comment soki, hein, c'est comme si tu partais, je sais pas, un Lyon quoi, Paris Lyon, yo Kinshasa ekomaka boye, babillet yango ça va, hein? Babillet, bon, bato bazali bakokende na bango mpe, mais bon, kokende peut neti année passée nakendaki au moins sept fois. Année oyo déjà nakokisi ba huit fois. Naokende lisusu, donc naotozonga, naokende lisusu, eza mpona mosala. Eza te mpo bamosusu bayeba pourquoi bakendaka bakini te. Bakendaka sans but, bakendaka na bango kaka kos'amuser. Kokende mpe vacances, bien sûr, mais bamosusu bakendaka na mpo bakende na bango kaka. Mais nga nazokende kini parce que je travaille là-bas. Nazosala awa mpe, mais nazosala mpe na kini. Mosala na biso, il faut okendaka partout. Vraiment. Oui. Faut être un peu. Oui. Si, si, c'est ça. Vraiment. C'est ça. Yo mpo bando okende. Ah ben oui, oza na RD Congo Info point fr, sans traître. Grave. Bando okende kaka, hein. Vraiment, tout le monde Oui, est d'accord, tout le monde quoi. est d'accord. Vraiment. Mais moi, au jour d'aujourd'hui, moi, j'ai envie de savoir par rapport à Kimbuta. Babi gouverneur na biso ya Kinshasa. Moi, lelo, na reposé ma question, lelo kokima te. Taka zéro Kokima te. complexe, zéro tabou. Lelo pena zéro tabou. Polele, Posé polele. na yo nyonso. Hein? Oui. Kimbuta, quelle est cette relation que tu as avec Kimbuta? Lelo, nous tous on sait que c'est le gouverneur de Kinshasa. Pour avoir les audiences avec lui, c'est difficile. Mais yo et comment okotana, on passe partout, tranquille. C'est quoi en fait? Quelle est cette relation que tu as créée avec lui en fait? Oh, relation eza professionnelle, eza ya mosala, eza Non, po les relation échos sortent et tout, na mito ntango mosusu ozalaka mwasi ya Kimbuta, mpo yo olobaka la femme du patron, ntango mosusu patron yango mpe nde ye, hein? Mais non. Lobaka e. Azali gouverneur na biso ya ville ya Kinshasa, monsieur André Kimbuta, respect. Donc aza patron, aza tosalaka na ye relation na biso eza juste professionnel, c'est tout. Toza na relation moko te, aza camarade na nga te, tobimaka na ye te, tokende soki nganda, soki barestaurant, non. Aza patron. So nga nake kuna, donc naotravaille na ye, naza na trop ya okota. Ezaka nde tozalaka na ye, grand prêtre César Ngadi. Vraiment. Oui, donc soki César Ngadi aza na bureau moko, na okota facilement. Donc yango wana, mais eza te patron. Patron aza na ye. Oui, non. Oui, patron azali, aza na ye, mais eza ye te wana. Azali boss, azali gouverneur na biso, abongisa Kinshasa. Kinshasa ebongi mpo na ye, abongisi ville ya Kinshasa, aassume rôle na ye ya gouverneur. Donc vraiment, nga nalobi lelo biso nyonso toa bachroniqueur, bamosusu toa bajournaliste, on sait tous, toa biso na bacontact en Afrique. Mais au jour d'aujourd'hui, je suis désolée, Kimbuta, Dani. Gouverneur. Ah, le gouverneur André Kimbuta. Je suis désolé, yo. Non, même ça. Mokonzi aza camarade no te, kobengi na kombo te, faut benga ye aza gouverneur ya ville ya Kinshasa. Oui, faut benga ye gouverneur ya ville ya Kinshasa, Monsieur André Kimbuta. Voilà. Vraiment. Oui, voilà. Donc vraiment, bah, d'une part et tout, moi je te dis la félicitations et tout. Franchement, comme on dit et tout dans ce milieu, nous sommes on a contact, on se fait des contacts, on se fait des connaissances et tout. Donc voilà, toi au jour d'aujourd'hui, bah voilà, franchement, c'est un de tes contacts, ça fait déjà plaisir et tout. Bah oui. Vraiment, mais il y a aussi un truc aussi, voilà, qui me tique aussi toujours par rapport à ça, c'est que lelo, enfin dernièrement, yo, bah, ben, quand t'es parti à Kin cette fois-ci, c'est en fait, bah, ben ici, yo, en fait, à l'anniversaire de Maman Olive, Madame la Présidente, donc la femme du président Kabila, yo, bah, ben ici, c'est comme si on te disait, bah, ben ici, aux États-Unis, et pas Michel, l'anniversaire à Michelle Obama. Non, voilà, bah, mais niveau, en fait, sentir prestige, quoi. Oui, mais babengisi nga parti awa te, nga nazali na Kine. Na Kine babengisaki ngai mpona na fête ya indépendance le 30 juin, nakendaki na Matadi. Ekuti nga anniversaire, ekuti nga naza na Kine. Eza te ke babengisi ngai à partir, ah non, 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 nazalaki na Kine, baproposaki nga à partir ya kuna, mais kokende na ngai na Kine, c'était ezalaki plus mpona le 30 juin, mpona azwa baimage ya le 30 juin, bato bamona quand même na bapoto, bato oyo bakendaka mingi te bamona makambo oyo ndenge elekaki kuna. C'est ça. D'accord. Donc en fait, donc ça considère même ton Voilà, mais quand même ça. Et tout, c'est quand même un prestige, quoi. Que même si tu étais sur place, ils auraient pu ne pas t'inviter. T'es d'accord avec moi? Eza question ya carnet d'adresse. Vraiment. Carnet d'adresse. Franchement, ton carnet d'adresse, il est vraiment rempli. Est-ce que tu vois vraiment? Te, ya faute ya carnet d'adresse. Ah, en tout cas, bah. Mais bato mosusu mpe balobaka mpona gouverneur na biso André Kimbuta, mais y a pas que lui. Naza barelation na baministre mosusu, badirecteur, barelation eza ebele, eza ebele. Vieux na ngai ministre na biso Godard Motemona, naza vice premier ministre Willy Makiashi, naza barelation na bato ebele kuna. Y a pas que lui. Bato bamona kaka ye nde Congolais ezalaka kaka so baomona na motu bi osala motu eloko, soki obimaka na ye nde babanda oloba na grand prêtre César Ngadi, ye ozalaka mwasi na ye, obimaka na grand prêtre César Ngadi, c'est ça le problème. Grave. Mais c'est pas ça, tokosala mpe tokosala mosala na biso, rien à voir nanga bango, bolingo ezalaka. Vraiment. Ah ouais, ben non, ben dans ce cas, là en tout cas, Balbi Balanja RD Congo Info, mais vous avez vu, Dani Bokombe Tsunami alobi aza mwasi ya le gouverneur André Kimbuta te. C'est bien ça, hein? Te. Voilà, c'est bien ça. Pour bato ebele bo se pose. Papa Patrick. Que je salue en passant. Donc voilà, à moi si n'a été. Donc voilà, c'est juste histoire de carnet d'adresse. Donc je pense que bah, c'était clair. Donc biso ba Congolais azalaka ndenge wana, bamono lelo ta mosusu, hein? Na ye, peut-être tu parles souvent de lui, koboire boire ye mbala moko babule, ah, obligé, c'est ça. Donc vraiment, voilà. Congolais, c'est ça. Voilà, donc et tout. Maintenant, moi aussi, je voulais savoir, en ce moment, yo mo oyebi bato baloba déjà que RD Congo Info eza site ya bakolabo. Oui. Hein? Yo mo oyebi vieux César Ngadi, lui c'est mordant, lui écoute, c'est même pas la peine. Tant mosusu aza na ndenge wana te, mais on l'a déjà attitré ça. Donc vu que toi aussi tu travailles pour RD Congo Info, donc yo mpe ça veut dire koza collabo. Mais yo koza collabo alors. Yango wana, donc ozosalela en même temps ki collabo yango. Mais non, mutu na mutu, tu vois, mutu na makambo ki collabo eza wana te. Biso bakondimisa yo eloko na malamu te, ekozala neti ngo okende nao, okende neti Evry, osala bacourse nao, bango bano kokendaka so Evry te, kende kaka na Paris. Mais non, mutu na mutu aza na point de vue na ye. Eza te tozwa babinemi na bacombattant, non, tozala bien na bacombattant, tosolaka bon, mais mutu na mutu aza point de vue na ye. Nga na moment oyo so nazosala, tozosala na bagrand prêtre César Ngadi, toza côté mosusu, bango mpe baza côté mosusu. Eza te ke soki motu ekozala mpe na ndako ke boza couple, bon, ye aza côté pouvoir, oyo mosusu aza na ye côté ya opposition, ça arrive. Bien sûr. Mais eza te bokanga binemi mpo boza bacouple, moto ya moto aza na position. Non, ça n'a rien à voir. Kikolabo eza na biso, toza bakolabo te. Bandeko nyonso balandaka biso, bakombata Odombo Bokia Etuni, toza bakolabo te, mais toza nde na position oyo tosalelaka, toza na position na biso, c'est tout. Voilà. Donc, sachant qu'on est des journalistes, nous on est obligé de rentrer sûr, partout pour essayer d'avertir tout le monde, essayer d'informer tout le monde. Oui. Donc, so, il faut côté, il y a, bah, soi-disant, bah, le gouvernement PPRD pour vous donner des informations, on est obligé de rentrer là-bas. Voilà, donc, ça cela ne veut pas dire que toza ba collabo, n'est-ce pas? Oui, c'est ça. En tout cas, merci. Pour cet éclaircissement. Vraiment, siko, moi aussi, voilà, je voulais aussi tirer quand même aussi, voilà, cette histoire aussi de combattants. Là, tu en as parlé, en fait, moi, likolo, likolo et tout. Mais en fait, mais pourquoi, en fait, au jour d'aujourd'hui, les combattants, ils vous en veulent, vous? Pourquoi? Et pourtant, normalement, les actualités, bino botiaka na RD Congo Info, voilà, c'est des actualités normales. Je sais pas pourquoi eux, en fait, ils transforment ça dans ndenge na bango pour ebima genre, en fait, RD Congo qui combat, je sais pas, qui collabo. Mais nayebi te. Wana sikoyo mokolo ozwa bacombattants, otuni bango, parce que balobaka biso toza bacombattants, mais tozala na bango. C'est ça le problème. Neti motu moko abengai nga lelo, azofinga nga na biyo nani, azofinga nga o Kinshasa ebongi te, ville Kinshasa ebongi te, bona bono. Mais nga natuni: mais yo oza nani? Parce que soki ozala combattant oyo ayebani, mais olingi obenga nga, ofinga nga te. Tosala baémission, odomba kobenga nga, finga nga te. Martin Sali kobenga nga, finga nga te. Bacombattants bazoba bazali, na ya mayele bazali, na baoyo tosololaka na bango. Donc bango mosusu ezali ke bamosusu bauta na bango de nulle part, bayebi makambo te, boyaka pa babengi oyo, bafingi yo. Omona ngai eloko naoregretter mingi na moment na mikolo ya makambo ezoleka, ekomi combat, ekomi neti ya baluba na ya Voilà, Bangala. Tribalisme en fait. Là maintenant c'est un truc tribal. Et ça, c'est donc en fait c'est plus le combat du Congo et comme ce combat d'ethnie en fait. Voilà, ekomi bangala bakomi kobeta banani, ekomi baluba bakomi na non. So totie bakongo baza waye, bacombattants te, bolongoli bakongo baza su te, bato komo babenga bango bato bandundu, banani baza su bacombattants te. Komba ekomi kaka baluba nani, mutu na mutu. Neti papa Tshisekedi andimi makambo ya dialogue, biso totindi ye, azalaki opposante. Bien sûr. Bon, sikoyo moto ya moto aza na droit ya koloba eloko ye alingi. Baluba balandi ye, bango mpe bandimi na bango dialogue. Biso tona likambo te, mais baopposants mosusu mpe na kini bandimaki dialogue. Soki bacombattants oyo mosusu oyo kote ya bangala mosusu baboyi, bango mo bayebi pourquoi baboyi, baza mpe na raison na bango. Moto ya moto aza na raison na ye. Papa Tshisekedi alobi andimi dialogue, ayebi pourquoi andimi. Bacombattants oyo mpe baboyi, bango mo bayebi le pourquoi baboyeli. C'est ça. Donc eza kaka mpasi ke bakomi kobunda na bango lelo. Soki kasi mutu oyo bazozela aya, oyo balinga baboma aya, bazwa ye ndeni? Mpo bango na bango bakomi kobunda, c'est malheureux. C'est vraiment Baluka basangana, bazala neti kombe ezalaki ndeti liboso r grand pote César Ngadi na Adi nga mona pointe, tobanda kofula bango, c'est comme ça. Exactement. Donc là, en fait, et tout comme bato vraiment, le combat a changé. Et ça, c'est plus la base du combat. Pour les longs, on voit, bato, il y a les baluba, comme olanda papa Tshisekedi, ba misusu, ba comme donc en fait, c'est carrément le pays il est divisé, quoi. Donc en fait, en temps normal, les combattants à la base, c'était une bonne idée. Lelo siko, c'est même plus le même sujet, quoi. Donc là, tout le monde s'est égaré, quoi. Voilà, c'est ça. Ok, en tout cas, vraiment, hein, c'était juste un petit éclaircissement et tout. Surtout, tu as makambo wana. Lelo toyeli makambo bacombattants te, mais vu que des fois les gens se posent quand même certaines questions, c'est quand même bien d'éclaircir ces genres de questions là. C'est que moi vraiment et tout, je voulais savoir en ce moment là, Dani, beaucoup, on parle de toi partout, bazoyembela yo, parlons de chansons, hein. Bazoyembela yo, Papa Wemba yo, Alain Mpela yo. Donc hein, tokela mpena pas par pardon, on va commencer d'abord par Papa Wemba. Aujourd'hui, Papa Wemba chante Dani Bokombe. Déjà, c'est dû à quoi? Comment? Pourquoi? Et voilà quoi, il y a trop de questions. Bo pourquoi bayembanga te, na ocomprendre te. Bo oyo bayemba bango, basi oyo bayemba bango baleki nga na nini? C'est ça. Pourquoi? Parce que ye moko il faut ayebi pourquoi ayembeli nga. Ah oui, barelation mosusu, oui, nga na Papa Wemba toza barelation moko, toyebani très bien, on se connaît très très bien il y a longtemps. Toza barelation na biso na vie beaucoup na ya César Ngadi et tout. Papa Wemba ayebi famille na nga mobimba, ayebi famille na nga, amona nga nde mpe na okola, ayebi nga, ayebi place nga na wuti yango, azalaka mpe na respect moko epa na nga. Alors lelo boyokanga te, jamais banzembo Papa Wemba abimisa bwakanga te, hein. Banzembo nde nyonso banda nayeba Papa Wemba, na kobimisa bino bafoto akala na mwa moke Papa Wemba na Papa Wemba, atikaka kobwakanga te. Abanda oyebisanga kaka, nabosanaka yango te. Jour mo na Ivry, na ovanda na Ivry, nayebisi: "Ah papa, album oyo mpenza efotisanga abinanga. Pourquoi olinga bayemba? Mais pourquoi olingaka bayemba? Pourquoi?" Apesanga baconseil moko etikalanga na motu. Mais lelo Yvon Mopala, la pépinière, oyo asala banzembo, oyo ye moto apesaka bapapa oyo banzembo, apesaka mpe bato mosusu, acompose nzembo, papa ayembi yango. Et puis nzembo wana, soki bato baoyo bayebi histoire, bayoki nzembo yango, bayeba eza histoire vrai. Bayembi yango kaka pambapamba te nde nzembo moko boye. Yo soki ozalaki no na nini, bayembi yo so non, nga eza histoire. Eza histoire mpe histoire bachange yango te. Eza histoire Papa Yemba ayembi oyo bakoyoka nzembo wana, ere obima bakose retrouver na kati bango. Ah non, Daniel azalaki na raison, biso toyebi histoire. C'est comme ça yango Papa Yemba ayembi nga, asepeli ayembanga, ayembi nga. Et puis l'album de Papa Yemba ebima nango ya nzembo ebima bientôt. Donc voilà, tozela aya asala baclip et puis nzembo ebima. Donc bayembi nga nde bato nyonso bayembaka bango. D'accord, mais toi en fait, et tout en ce moment-là, c'est trop. Genre, awa, Papa Wemba kuna, Alain Pela, tu sais, c'est trop en ce moment, c'était t'es trop sur tous les fronts. En fait, t'es dans l'actualité en ce moment-là. Donc, tu sais, wana moto, moko na et outi Kintoni ne comprend pas. Donc, du coup, c'est les gens, ils se posent quand même la question, quoi. C'est yo, c'est qu'est-ce qui se passe dans ce moment, en fait. Babi Alain Mpela eza tour na nga. Moto ya moto azala na tour na ye, moto ya moto eza bato mosusu mpe barenia basila, ocomprendre. Eza neti bavoiture, voiture mosusu ya bakala wana. Sikoyo na autoroute ekoka même pas. Okomi na Auberville, olingi okende soti Porte la Chapelle, ekale. Omona sikoyo ekomi bavoiture ya sika, bavoiture ya sika. Ndenge masolo yango ezalaka boba oyo bayemba bango, bayemba bango. Moto asala temps na ye. Eza makambo ya moto te, ezaka makambo ya Nzambe. Nzambe apesi yo étoile mpo Nzambe ye moko ayebaki makambo oyo ekóma boye. Ayebaki un jour na okende kina osala barelation na bato moko boye na ozala boye. Eza makambo ya Nzambe, ezanga te bato na grand prêtre père. Nzambe ye moko ayebi ye moko ayebaka. Oui, makambo bipoli alobaki, mais bato baoloba, okomprendre bi bato baolobela vie na ngai. Tianto alobaki Yezu kuta azalaki na copine te, mais bafingaki kaka. Bo biso bato ya mokili oyo tozovivre na masumu, bandofinga biso kaka. Ezaka makambo ya nga, eza temps na nga. D'accord. Donc, oza no mwasi ya, hein, ya Papa Wemba te. Donc, arrêtez un peu les clichés. Lelo, c'est pas parce que bayembeli Dani. Bon, en ce moment, c'est ça. Nous, les Congolais, hein, donc, tokena musika te. Si on réfléchit pas beaucoup, ici, ozwi kwa eloko ofabriquer yango, opanzi yango epa bato, bato mpe bayambi yango. Voilà. Ekomi mpe polémique. C'est comme Tu ça. vois ou pas? Ekomi mpe polémique. Voilà. Babi, Papa Wemba, c'est le vieux. Donc, hein, papa, il y a Nani, il y a Dani Mokom. Donc, c'est normal. Les lieux, temps na ye, kanenge, Alain Pela, ayembeli, babi, temps na ye, za temps na ye. Ce que parlant d'Alain Pela, babi, nzembo wana, oh, ben, na polémique, ngo, pena lelo. Babi, nzembo wana, il a chanté cette chanson avec. Parce que moi, j'ai écouté la chanson. Hein. Ah oui. Sans que moi, du début jusqu'à la fin, moi, elle est ici, quoi. Parce qu'il y a plein de gens qui vont se retrouver dans cette chanson. Voilà. Cette chanson, il l'a chantée vraiment avec amour. Avec, franchement, il a réfléchi, il a écrit ses paroles. Il voulait vraiment chanter pour toi. Yo, moi, yo, qui me dit, ah, ayembeli ngai. Ce que balobaki lelo, moi, je vais pas te mentir, moi, ce que j'ai entendu, c'est que les gens, ils disent que le patron, le bas, Dani Boko, mais la femme du patron, babi, patron, wana, c'est, eh, Alain Pela. Eh, nga bayebisi nga c'est lui. Ah, moi je te dis, babi yo sikoyo faut éclaircir soki eza yango te. Moi, m'a dit que non, Alain Pela wana, c'est lui le patron, mpo nzembo wana ndenge ayembi yango, c'est comme si vraiment ko wa mwasi na ye, quoi. Donc yo sikoyo olobi nini na nzembo yango? Qu'est-ce que tu as répondre à ça? Vraiment, patron osilika, mais bon, omoni Alain Pela aza mobali, aza mokolo, nga mpe na mwasi. Aza star, nga mpe na star. So tongobima na Alain Mpela, moto akokanga biso na maboko boye aza te, quoi. Akoyebisa biso botika oyo soki nini, non. So bolingo ezali, moto akokanga biso aza te. Mais Alain Mpela, c'est mon frère, aza frère na nga, aza ami na nga, aza ye moko alobaka: «Il est tout pour moi.» Soko botuni si ye, soko so asala interview, alobaka: «Daniel est tout pour moi.» Nasalelaka ye comment promotion na ye. Omoni Alain Mpela azalaki mona bese, toloba bango ya solo, mais nzembo oyo ebandi kolamusa, mais bajaloux, banguna bakomi comprendre ke nzembo oyo soki ebandi masolo. Alors Alain Mpela aza mutu moko. Donc voilà, Maserati. Donc Alain Pela, nde nalobi kaka Alain Pela, c'est mon frère, c'est mon ami, vraiment aza master na ngai, apenza camarade na ngai. Tobetaka ne bakati. Nazalaki na King, tozalaki na ye, tobanda kobima na ye, tozalaki na ye, toyebani na Alain Pela banda kala. Lelo soki alingi asalelanga nzembo wana, eza Nzambe moto atouchaki ngai, nayokango te nzembo wana. Ngai nayokango te, grand prêtre eza ngadi ayebi. Nayoka nzembo wana te. Adi Londole mpe aza wana, ayebi masolo nde eza le célèbre. Nayoka te, naye koyoka nzembo wana, histoire vraie. Makambo Alain Mpela ayembi na nzembo wana, oyo esalama epa na nga, eza histoire esalama epa na nga. Oza na baproblème, bajaloux basepeli, baomela masanga, baotonga yo. Alobi ke moto aza kaka mutu, moto aza Nzambe. Donc mutu bokozala mpe kaka na mutu boye, kaka ye moto akoboma yo. Po même Jésus, moto abomaki kaka moto oyo azalaki na ye, disciple na ye. Bien sûr. Voilà, donc ayemba makambo oyo eza histoire mpe vrai que c'est touchant. Ere oyoka nzembo Alain Mpela, oyoka makambo aoloba. Mais pourquoi baotengama? Eh, pourquoi bootengama? Pourquoi bobanga nini? Eh, bajaloux, batraître. Oza na ye, olala na ye, bobima na ye, après atrahir yo, abalukeli yo na nsima ke otongo epa motu moko abebisino makambo. Ezalaka te. Moto oza ne bien, nga azalaka bien na bato, mais bato kaka nde babalukelaka nga. E moto abaluki na comprendre kanga eza makambo ya vie, eza vie. Mpo nga abe na nga, nasambelaka epa abe na nga, abe Ige Ndongisila. Aloba na nga abe oza na étoile makasi. Donc bato mingi babanda okima, bato mingi babanda olukela problème, surtout bato ya mitema mabe, bapati baomona eloko ezala kati na. Alors Alain Mpela ayemba nzembo wana avec amour, amona mpe makambo na nga, nabetela ye bakati na nga nde mpe na souffra, acomprena, ayemba yango. Nzembo wana kutu ezalaki nao liboso bongo te, aye kobakisa yango avec, parce que alingaka nga, moi aussi je l'aime comme un frère. Nde nalinga grand pote César Ngadi, nde nalingaka Adi Londole, nde nalinga bandeko na nga mosusu ya mobali. Yango wana, c'est tout. Mais nga na Alain Mpela tobimaka te, c'est mon frère. Baneli bazali, bagisele, c'est la famille, hein? Eza te ke so bozaka na motu, botravaille na motu, il faut bobima na ye, non. Bato motu moko abengai nga na Kini lobi na butu na oconfirme, oyebi Alain Mpela aza mobali na nga te. Mpo soki aza mobali na nga, etali nango mpe bato te. Tokolobela aza vrai jo, aza mayele, aza makambo nyonso mobali azalaka nango. Nga mpe na vrai chéri, donc tokosala mpe couple na biso ya bien, ezala nango mpe mabe te. Mais toza mwasi na mobali te, c'est mon frère. Nazali wana mpo na soutenir ye na album ebima, na promotion, naza toujours derrière makambo na ye, c'est ça. Donc nabimaka na ye te. Donc botika boke na banganda na bino, bomeli ba Heineken na bino ba 2,50 €, aye bolangwe, bokomi koloba ba n'importe quoi, Alain Pela, Dani, Alain Pela. Mais non, il faut arrêter. Vraiment, faut arrêter. Il faut arrêter. Biso toya bamikolo, toyebana, toya nga journaliste, ye aza grand musicien. Depuis baoloba, bato mi babenga, bafingaka o Alain Pela, sa sila na ye. Okomi na yo kaka sikoyo na Alain Pela, okomi kosala bapromotion na ye. Alain Pela sila, Alain Pela asila ye te, asila te. Eza époque moko boye azali na masolo, elingaki avanda. Mais azongeli mosani mpo eza mosala na ye. Alain Pela, c'est un grand chanteur, un grand danseur, aleki mingi epa bacongolais. Et puis abanda olakisa bato mingi mpe banzembo, abanda olakisa bato, ayebi makambo ebele koleka, aza intelligent, aza makambo nyonso. Alors botika olobaka n'importe quoi. Ngai nabimaka na ye te. Bientôt peut-être ye mpa osala baémission na ye nde asala, mpo nayebi question wana ezanga te. Po epanzani, bato mosusu na balondres partout. Mandi Bandombo na Londres atuna ye nga même, Shai Mandombo alobi na nga, bayebisi yo obima na Alain Mpela. Mais pourquoi? Aza mobali, nga na mwasi, tobomba te so tobima. Mais eza bongo te, Maserati, nabimaka na Alain Mpela te. Mochwa Lenda, c'est mon frère. En tout cas, le message est passé. Mais nayoka mpe qu'il était malade et tout dernièrement. Est-ce que Oui, ça va mieux, ça va mieux. Alain Mpela, bah, ça va, il va bien. Donc akende, azali malade, motu nyonso abelaka, baprésident de la République mpe babelaka. Mais bato mosusu azalaka oyo aza malade soki nini, tout ça. Aza très bien, il était malade na moment oyo aza na Poto, awuti akende hôpital, abimi hôpital, ça va. Akomi na ye bien. Donc botika bapolémique eza. Voilà, en tout cas, botika bapolémique ezanga ntina. En tout cas, voilà, nous allons marquer une courte page de publicité. C'est sur RD Congo Info et c'est nulle part ailleurs. Ne zappez pas et on se retrouve tout de suite après. Problème de sommeil, de baisse de glycémie ou de fatigue physique, Maxi Bien-être pallie à tous ces désagréments au quotidien. Issu d'un mélange de plantes asiatiques aux vertus reconnues, Maxi Bien-être stimule le système immunitaire et renforce le corps en général en rétablissant le niveau d'énergie, en améliorant le sommeil, en stabilisant la tension et la glycémie, en soulageant l'hémorroïde et la constipation sévère, en renforçant les efforts mentaux et en participant à la bonne forme physique. Anti-rhumatisme, il restaure également le système érectile de l'homme et de la femme. Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et du couple. Te, zoba mobali oyo azodonki, azoyeba te rideau eza polele, nazomona ye bolole. Mobali oyo vraiment, banda bimaki, banda ntongo akima. Ozodokeni, ozokende wapi? Ozokende wapi? Tosala na mbongo. Pesanga mbongo. Evala eloko te, evala eloko te fete. Portefeuille. Ah, tika. Oyo osima, osimi lokolo. Membre, osimi membre supérieur. Wana lokolo ko. Oni. Oni. Oyo kasi. Oh, kado na memelaki yo. Sepela TV. Eh. Sepela. Omoni olongoli nga kanda. Sepela. Nasepeli ko. Eza eza ya nini? Sepela TV okotala Kinshasa yo compatriote ya solo yo ba ngai nga na combattante nga na combattante combattante ozotala biloko ya England ozotala biloko ya France ozotala biloko misusu Amérique mais combattante ya solo futalaka biloko biso ya mboka. Obike nasepeli. Nga ba compatriote nayeli yo. Nasepeli vraiment. Ngadios nasepela TV kanda esili. Donc mbongo bana kutu kende omela na yo lisusu. Kende omela. Yaka tokota chez mobali na ngai yaka. Merci de nous retrouver, chers internautes, sur rdcongoinfo.fr de César Ngadi, toujours clé Boaka ndenge ezalaka, hein. Nayambela bino Dani Bokombe tout à l'heure, ezalaki mwa publicité. Sikoyo, là sikoyo tozongi sikoyo mpo tocontinue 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 masolo yango na ye quoi, hein, pour certains, hein, mwa masolo mwa ya mike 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 etikali wana et tout, donc tocontinue quoi. Donc ça va, hein, mwa reposer Ça va, et tout, ça hein. va, Hein, toujours tokitisa reposer. tomeli mwa genre et tout. Ouais, tomeli mwa champagne, hein, esala mwa bien. Esala mwa genre quoi. Oui. Vraiment nga Voilà. nga na nga tuno lelo en fait yo à chaque fois quand on dit tout le monde est d'accord, même les traîtres. Traîtres yango tout obeta maso ba traîtres, ba traîtres yango ba banani. C'est qui ces traîtres là? Ba traîtres, baza kaka neti baza bato te, bato kaka bato bozalaki na bango, bato bosolola, après bakomi ba traîtres, basali yo mabe. C'est comme ça yango babenga ba traîtres. Boza na moninga, bolalaka na ye, bosololaka bien, bobimaka, après na nsima oyoka yango na sese. Eza bongo, eza kaka neti nde nayebisaki yo tout à l'heure ke nde Jésus azalaki motu abomaki eka moninga. Donc makambo oyo ebanda nango kala. Yango nga napesaka conseil na bato, bato oyo batalaka biso nyonso, so moninga asali yo mabe, sengaka Nzambe merci. Oyo aki abomeli yo libala, oyo asali yo mabe, asali yo likambo moko ya mabe, ere mosusu na malheur mosusu bénédiction eya na nsima. Oregretaka te, ata libala ekufi, ata aki camarade esili, ata nini, eza makambo ya Nzambe na bana na ye. Vraiment, comme on dit, toute chose Bah est oui. grâce, quoi. Voilà, il faut ka ovandi kaka na ndako. Ah, pourquoi tokabwani ne? Pourquoi asali nga boye? Moko olobi non, nasambela. Oprier, olobi bon, eza volonté ya Nzambe, poso Nzambe alingaka tozala, tonga ozala. Mais so tokabwani asali nga mabe, seki Nzambe alingi aépargne nga peut-être na quelque chose. C'est comme ça. Alors ba traîtres baza mingi. Baza ebele, baza ebele, bango mo baza wana bayebi. Bana besoin ofula bango te, koloba kotanga bakombo na bango te, mais bazali oyo bayebi basala bato mabe, baza ebele ba traître. Omoi eloko ya motu yo botoli yango okomisi yango ya yo. Vraiment. Ezalaka te, esukaka mpe mabe, hein. Malédiction elandaka bango. Vraiment. Na suka, suka malédiction kaka elanda bino kaka place boza bino ba traître. Yango ere mona alobaka bato mosusu babengaka biso tosali émission baofingo, eza mpe ba traître na kati. Mosusu asali yo mpe, akomi mpe nde bacommentaire afingi yo makambo moko be oyo oyebi. Ok, un mosusu eza makambo bosolola na ye, traître. Eza bongo ti. Vraiment. Ah ben oui, donc il faut kosalaka attention, babi moto a moto, sala attention, copine na nga o pire, nga pire aza te. Un mosusu awasepela na étoile na yo te, amoni ke boke kini, yo oamonoka na ba grand prêtre, oamonoka bato ya bien. Hein? Aomono air moko ovandi boye, voiture ya zombie ekozwa yo. Est-ce que osepela na yo Fabrice Zombie, lady président? Aosepela na yo te. Donc c'est comme ça, ba traître baza bongo. Akomisi eloko na yo neti ya ye, ekomi oloba atikali na nkombo nango, ofungoli so société na yo moko boye, ye ekamati oyo ezalaka ya ngai mpo otiaki ye, otiaki yo nazala gérant. Ezalaka te, malédiction. Malédiction, en tout cas, merci, merci pour na wana. Balanja RD Congo Info, babi ve na nga César Ngadi, toujours Cléboa. Ya yo yango wana. Dani, yo tomoni osali émission moko boye. Biso nyonso tolandaki yango, bato balobeli, lobeli yango, surtout moi sur mon Facebook, namoni les gens se sont posé des questions. Okendaki na cimetière. Déjà, c'est quel cimetière déjà, vu que moi après Kinshasa, je connais pas très bien. Tomoni okendaki na cimetière, olobi bakoko balobeli yo mpona makambo ya ba concert awa na France, mpo ba concert ezonga na diaspora. Yo sikoyo, comment se fait-il que bakoko yango balobeli kaka yo, balobeli bosololi quelle langue? Boyozala bakoko te, motu nyonso aza wana azala bakoko baprotegeaka biso. E mosusu likambo enge ezwa yo erate, yoka tika ke ou bien o ndeko na yo bete. Bakoko na biso bakufa, balobaka na biso, baprotegeaka biso na makambo mosusu tosalaka. Bazali mutu mosusu. Ngai aza mutu moko grand prêtre oyo nayebi biso eza ya vérité. Grand prêtre eza ngai, ayebi yango na baoyo bazalaka oyo baapprochanga mingi, bayebi yango. So nayebi biso likambo, bazalaka ti kobima te. Lelo nzela eza mabe, kobima te. Bon, eloko mosusu esengaka ke efai mpena nakota na kibonzambe mpo eloko wana ebima. Mais famille nanga bayebi eloko wana. Ebima kaka. Un jour ebima. Donc so nalobi likambo, grand prêtre banda otianga te. Biso nayebisi me bakambo batraître, nayebisaka ye, aza wana, ayebi. Grand prêtre ayebi ere otala émission oyo, oyebake Dani aza na raison. Nayebisaka ye ngabi yasi eza keba na motu, yasi eza motu naomoni bien te. Nalali, naomona eloko moko ya bien te. Namonaka makambo bato bamonaka na nga mpe toaka ndenge moko. Eza eloko moko bapesanga na netoi na motu malamu, nayedaka bato. Bamosusu balobaka ba n'importe quoi, boyaka koloba babiloko ezanga ntina. Tomona bino na kini te, bokenda kopesa bambongo na bahôpitaux te, boyedaka bato te. Mais nga nasala yango, yango nazwa mpe babénédiction epa Nzambe. Bakopesanga m mosusu, bakabeli nga mwa 2000 nanga, nake mpenza napesi mpe bapauvre baomona mpasi. Nakosalisa bato nyonso te mpona na mbongo te moke wana. Nakei quand même, Nzambe akopambola. Ah mama, oyo kotikela biso nini? Nzambe apambola, Nzambe apambola. Alors nga naza eloko moko boye, eza yanga moko. Namona bakoko bayebisa ye nga, bayebisa avant naloba ngo, nabaki omoni makambo ya concert, makambo ya bacombattant ebebi awa te. Nayebisa bango so bocontinue, bozwa malédiction. Ezalaki avant bitumba ebima, bango na bango bakabwana, babi bokeba. Nayebisaki bango bamane kosoya na nga, nasololaka to navandi, nasololaka mo navandi, omona bayebisi nga mpenza likambo boye, neti pa likambo neti esalama, baosolola na nga. Donc yo sikoyo okendaki mpena na tombe, na cimetière ya Kitambo? Ya Kitambo. Donc yo okoti na cimetière Kitambo, osololi na ba tous les anciens qui sont morts là. Donc bakine Kester, bamadilu, bango nyonso bayebisi yo ke yebisa bango bacombattant, faut concert ezonga na mikili quoi. Batika baoyo babeta na bango te na baoyo baza neti baconcert ya Nzambe. Bamosusu omona banzembo mosusu neti na biso nzembo Alain Mpela, motu nyonso aose retrouve na kati oyo aza na batraître. Alors banzembo mosusu bayemba ya Nzambe, omona oyoki yango mpe mbala moko bongwani. Batikaka meme bato mosusu babeta. Sikoyo a kote barex balobi mpe ya bamiziki ezonga. Sikoyo bato ya kote kuna bakosala nini? Po rex so batemi na porte bango na bango, aye bato mosusu bayona, omona teke esuki ya mabe. Nga nakendaki na cimetière ya Kitambo mpo bakoko nanga mibale bakunda bango kuna. Yango wana na préféré, bayebisai nga te keye na Kitambo. Nga moko nde namonaki na bi bon, bakoko na nga bakunda bango kuna. Nakei, makambo baoyebisanga eza ya jete, baoyebisanga nakende, nalala defo, nabengi grand prêtre. Grand prêtre eza nga, nabengi et puis bayebisi makambo, babengi, nabenga même gouverneur na bidefo, eyeli nga kende loba boye, kende boye. Ekomi neti bakomi kolobaloba yanga oleka nini naomona ya Kinshasa. Ere nakei, nalobi makambo wana, nabwaki nini, nazongi, makambo wana esila, esila, esila. Mais na révélation mosusu nde nayaki, balobaki na nga, naloba ngo après. Donc yo okomi porte parole ya baoyo bakufa? Ya baoyo bakufa te, ya bato mokili. Mosusu yo ozo expliquer, nazoyoka, mais moi je veux vraiment que tu me dises, donc yo okomi porte parole des anciens qui sont morts? Donc bayebisi yo mpena kende oyebisa bango? Nalobi bayebisa non, basololi nanga eza te. Ere nyonso bando osola nanga, bayebisaka bato, bayebisa eloko moko ke nini, tout ça. Et puis bayebisi nga même makambo mosusu, mais naoloba ngo te, naoyebisa mokolo nango. Bayebisi nga makambo ya garçon moko, naoloba ngo awa te, motu moko mpe ayebana. Nga na ye navanda bo jour moko, mama na nga, mama ekwaki Henriette ayebi, navanda, nalota mwana mwana quartier na biso babomi ye. Ndoto matanga bazo ni ah, nalamuka, nayebisa nga mama, tala ndenge ebanda ngo na mwana, nazali mwana moke, nabosana yango te. Na bon marché, ntango naloti boye nini tusa, babomi ye ne abinga, abinoki oyebisa epa na bango, abidani kokende te bio mwana oyo boye na boye nakosote ko na pokwa nde nalotelaki nde babomelaki nde mwana nakufa. Aza leki ya camarade na ngai Gustave, aza na États-Unis, ayebi yango ndenge bakufa. Et puis namona makambo ebele, nayebi so ya solo. Nga ere mona sola na mutu moko mpe aza akufa mpe ya monene boye, akufi boye, aotinda nga nalala, nakenda matango, ayesanga te mapasi, tozalaki nde barelation ya bien. Nalela, nalela, nazonga, ayebisa ngai. Abi kolela te mais yebisa famille na nga moto abomi nga bomona ye na cimetière ya bokina nini aloba na nga makambo mm. Deux fois nalali yebisa ya na ngai moto aboma nga oyo abomi nga basali nga boye eza fille moko azala boye azala suki mikuse nini mm. tout ça nakenda kuna na nini e namona fille wana na bino c'est pas possible mm. nayebisa mpe ya na ya mobali nga bita ndoto naloti boye alobi mm. boye po akufa kaka mbala moko mm. Mais bon bato mosusu tokoloba boye okaka nde bazala wana eloba ata vie poli bafu il faut balobaka ba n'importe quoi bazosa ba n'importe quoi. Mais grand prêtre César Ngadi kolo idéologie ayebi masolo yango ayebi ke nga so nayebisi ekeba na moto oyo soki atie ete babetani batraite nyonso bazalaki na banda okebisa ye mm. ocomprendre banda okebisa nga bi vie nanga keba boye nazomona boye naosentir boye mm. Ata moto ya sika ye mm. Mazera atuna nga mpe abi yo moto oyebaka makambo Mazera ti akoti na ninga abi te eloko te wana eza motema pembe mm. Ovandisa ngai be eloko te to eza eloko na ovandi lokola 3 jours. C'est mort quoi. C'est mort. Voilà, c'est ça. Si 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 balanja RD Congo Africa ni nous momoni hein momoni dani kombe tsunami yeyo à répondre à moi ba question na bino quand hein ba msu ba mituna tout ça quoi. Siko maintenant dis-moi quels sont tes projets et tout tu comptes faire un truc surtout pour Kinshasa et déjà pour l'Europe en fait quels sont tes projets? Baprojet eza ebele ya baprojet mosusu na koloba te bamitema mabe bazali mpo mokilo ezotambola mpe Nzambe aza Satan azali okosala projet na yo ozoloba kaka boye bato bamitema mabe bazwi yango na maloba bakie nango na baprojet ebele na Kinshasa naza baémission mosusu nazosala ebando oleka na Kini ebando aya kaka na site na biso nde ezalaka mais ebando oleka na Kini mpo baémission na nga mosusu ya biso nyonso mpe ya RD Congo ekomoleka epa chaîne na biso ya gouverneur na biso André Kimbuta. Donc baprojet mpenza eza ebele tosali mpe association Les Amis de Kinshasa baoyo bayebi ke Kinshasa kame ezobonga toboyi te ke mwa bafa ezali makambo ezali mais makambo emongaka mbala moko boye te. Donc Les Amis de Kinshasa donc baréunion ezali tokomi deja bato ebele baobenga partout et puis baprojet eza ebele baprojet eza ebele. Projet liboso déjà album Alain Mpela efe ebima po so ebimi te bato baotengama donc po bato batengama bien bien mpenza totengama système ya kotengama eloba Lulu Yolo le célèbre Lulu Yolo na kati ya livre ma bagros bisous à toi. Donc tozotengama album ebima yango po album yango ewumela ewumela etali bino te bolingi bato mosusu baobimisa kaka baalbum babimisi kaka bakoti bastudio pambapamba neti wende neti ekomi na sol bastudio ekomi neti basol te nyonso akota kaka ayembi abimi abimi mosusu ezosimba te. Baalain Mpela bazali baartiste oyo bamusicien ya mutu ayebi ere akobimisa nzembo na ye ayebi azokende na banzembo malembe malembe est-ce banzembo akotengama na est-ce ezala kotengama donc biso nyonso kaka dibumbalo tozotengama bientôt. Léon Mwamba yo oyebi kaka masolo ya kati tozotengama tati yoka pela ayebi na kati ya Londres ke bientôt tokotengama. La sikoyo tosolo tosolo tokomi mpe na suka émission na biso nga Dani sikoyo babi le patron hein, la femme du patron babi Mende ye te babi le gouverneur André Kimbuta mpe ye te babi Alain Mpela ye te Papa Wemba ye te babi l'œil du président ye te. Donc au juste président ngo nde nani? Faut que les gens se posent des questions. Pour à chaque fois, la femme du président, la femme du président, femme du président, le patron. Je dis la femme du président, excusez-moi, la femme du patron, quoi. Eh, patron, on est nani? Éclaircez-moi, Balanda RD. Obi ke Maserati mokili ebebi moto mosusu okotanga kaka komba patron alekeli ake bomo makasi epa patron mpo mibali mosusu mpe baza na bango baza faible boyebise kaka o mwasi oyo abimaka na nani aboyi mwasi averifie te bafaible mobali fo azala responsable bokoyebisa oyebi ke ekozala oza na mwasi na yo mutu moko alingaka couple na bino te akoya mpe boye aye kaka na lisolo moko ya lokuta ke bon oyebi kuna nakutaki mpe na Dani na nani okutu kuna noni soki oza motu moko oza faible bokaboni otuna kutu te bayebisi ngai eza ya solo obimaki na hotel na Caperdienne na jo moko boye boye na boye obundaki kutu na soki na nini na mobali overifie te soki oza bongo bato boya mpe kaka basi po ntango toovivre na monde ya masumu bato ya mitema mabe bazala balinga bacouple bato ebonga te oyo Satan atindaka bango bando obomaka yango. Alors mpona koevite batraître bayeba patron mpona évite bato mosusu bayeba. Naloba komba patron te. D'accord, donc patron reste caché quoi. Caché. En tout cas, balanja RD Congo. Eh, Daniel Loki. Ngadi, Adi Londole, eh. Bayebi bayebi patron. Voilà. Na copine nanga Amina na azaka na Londres po ye tozalaki ni na Kin ayebi patron amona patron ye. Mais bato mosusu il faut tokeba sala attention. Voilà. Donc gros bisous patron. Merci beaucoup talaka yo. Eh, talaka yo quoi. Hein? Base na mariage hein. Voilà. Po témoin eza ya César Ngadi. Voilà, normalement c'était prévu. Rachidi Tima yebi on c'était prévu eza na décembre. Vu que naza makambo mosusu il faut na régler na mboka oyo. Na sisa ba makambo mosusu naza na ngo makambo ya nini tout ça. Totiongo année prochaine eza peut-être mois de mars ou avril. Mais na Kin. Po patron, nakoyebisa bango ka patron azalaka te. Patron azalaka na Kin. Voilà. Eh bayebaka ke avanda na Kin. Voilà. En tout cas, balanja RD Congo mfoka nde bomoni Dani alobi ke vivons mieux vivons caché hein, abomba patron na ye hein. Vous savez que ane ba oyo wana natangi bango te. Bango te oyo wana natangi aza na patron na ye, elle préfère le cacher. Ba oyo bayebi bayebi. Donc ba oyo bayebi te etali bino, mais en tout cas aza na patron na ye ba oyo natangi wana te. En tout cas balanja RD Congo Info. Voilà, merci de nous avoir suivis. Ka ndenge ezalaka. Babi bien nanga César Ngadi toujours clé eh, ya mutema. Babi GS Nkodia, babi ya nanga mutema citoyen du monde bisika nyonso tout akendaka. Ye moko visa quoi. Babi Jessica Nkodia lisu nanga, hein, ka ndenge ezalaka. Eh, to continuer na moi mot de la fin pour quand même quoi, hein, sote na Otengama pamba oya otenga mokwei. En tout cas nga mpe nasengi yo merci beaucoup Maserati, merci vraiment nasepeli na émission oyo, nasepeli ndenge oyambi nga, nayebi ke Adi Londolo mpe abengaki oyamba nga bientôt na Mado Chako vraiment toza wana kaka ya moko esalaka mpe bien bayamba yamba esala bien donc vraiment napesa mbote na vie na nga Awi Lolongomba. Grand musicien, pas comme les autres, pas comme le Congolais quoi, neti ba américain. Donc vie nanga Awilo Longomba, tokende Dubaï, abeta concert na Dubaï, donc tozanga na César Ngadi nde toreprésente yango. Eh na kata Dubaï talaka rdcongoinfo.fr. Donc voilà, napesi yo vraiment ba gros bisous, napesi Chai, ba, Chai Mandombo, ba Mbote ebele vraiment. J'ai fait des gros bisous à Loulou Yolo, le célèbre, na bosani yo, talaka yo. Eh talaka yo Loulou Yolo. Peso bambote Adi Londole ya Willy Musheni code ya mboka babi code achangeaka te na minute oza kaka poto mais wana oka code ya Kinshasa wana code ya France te ko ba code ya France baza yo oza kaka code ya mboka ya Willy Musheni. Napesi yo vraiment bambote ebele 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 vraiment. Napesi l'œil du président Fabrice Zombi bambote ba gros gros bisous à toi. Bato nyonso balanda na biso na site na biso Dodi Chama ma copine Edwige Pesa bato baza vraiment ebele. Maître Nix Toto babi maître ba Bogar napesi yo bambote. Vie nanga Chando le fondateur babi kolo masolo a tranché déjà donc vie nanga Chando babi 5e avenue bientôt biso moto simbi masolo wana donc bato nyonso balanda biso na site na biso RD Congo Info point fr Dibwi Mbayo Sami Dombasi de Goga napesi yo bambote ebele voilà merci. En tout cas, merci beaucoup et on se dit à la prochaine. Hein, merci, maman, la merci. prochaine, oui. Balanja RD Congo Info, Kanenge Zalaka, Tokom, la na souke émission na biso. C'était bien moi, Niki la Maserati, à votre service. Hein, hein, na bossa babi Elisabeth Pouriem, ta kangi ma solo, Kanenge Zalaka. Moi, ba image, hein. Kanenge Tobima, yem kasa na sima wana ba bisous à trop li passe na moko. Eh, babi King Coiffure, salon on échanger te adresse ezaka moko na Champigny, hein, pona ba coiffe mystique, pona bana mibali, ba coiffe mystique, pona bana basi quoi. Adresse on a échangé te, ba bisous à trop, ba bisous à trop. Babi vieux nanga Kovo de Champigny, eh, ba bisous à trop, babi Pichu Nyangui, Pichu Nyangui, la mutema batuya, eh, babi pas touche, hein, ya bato. Donc c'était bien moi Niki la Maserati, c'est nulle part ailleurs, c'est sur R D Congo Info point F R de César Ngadi Cléboa, tout le monde est d'accord et à très bientôt. Bye. Dania mama Kitala tala, kitala tala, lobela na vérité. Nini olingaka, lobela na vérité ya tsunami. Motema na ngai evanda na sai. Soko boinga bokombe, zwanga ta matabisi mpo na yo nakondima. Bakombo basobrike nyonso kopesa ngai kozala le bienvenu. Binemi nanga bameli ba champagne. Nazalaka na bango, basalinga mabe.